Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Nkolo mbote. Emission eye ewutaki koleka, tomonaki buku ya yambo ya Samweli, mokapo ya minei, molongo ya yambo kino mokapo ya motoba, molongo ya 13. Na mokapo ya minei, kobanda molongo ya yambo kino molongo ya 22, tomonoki lolenge Ba-Israel banso bakomi koyeba maloba ma Samweli. O mikolo mina, Bafilisti basangani mpo bakende kobundisa Ba-Israel, mpe bato ba Israel babimi mpo ete bakutana na bango mpo ya etumba, bapiki nganda penepene na mboka Ebeneze, Bafilisti basali ya bango o mboka Afek. Etumba enene ebandi. Bafilisti bayoki makelele mana mpe bamituni ntina Ba-Ebrei bazali kosepele bongo. Bayoki te sanduku ya Yawe ekomi kuna, bakomi kobanga. Moto moko wa libota lya Benyamin alongwi o esika ya etumba, akei mbangu mpe akomi o Silo se o mokolo mona mei. Awa Eli ayoki sango ya sanduku ya Nzambe, akwei o kiti mpe alali makalekale penepene na ezibeli ya mboka mpe akufi. Bongo bokilo wa ye mwasi wa Pinekas eyoki ye sango ya sanduku ya Nzambe mpe liwa lya bokilo mpe mobali wa ye, amibwaki o se mpe aboti. Na mokapo ya mitano, molongo ya yambo kino 12, Batalisaki biso ete Bafilisti babotoli sanduku ya Yawe ut'o Ebeneze, bakei na yango o Asdod. Bafilisti bakamati sanduku ya Nzambe mpe bakotisi yango o tempelo ya nzambe wa bango Dagon. Loboko la Yawe loniati bato b'Asdod mpenza, abulungini bango mpe atindeli ba-Asdod mpe bato ba mokili mwa penepene bokono bobe bokobimisa mbuma o nzoto. Na mokapo ya motoba, molongo wa yambo kino 21, tomonoki lolenge sanduku ya Yawe etikali o mokili mwa Bafilisti sanza sambo. Bafilisti babengi banganga-Nzambe na banganga-nkisi ba bango mpe batuni bango, Tosala nini na sanduku ya Yawe? Bato ba Bet-Semes bazalaki kobuka mbuma mapa o bilanga. Batombola miso, bamoni sanduku mpe basepeli awa bamoni yango. Tala na bokuse maye tomonoki na emission eye ewutaki koleka. Na mokapo ya mine, molongo ya yambo kino mokapo ya motoba, molongo ya 13, na buku ya Samweli wa yambo. Tolanda sikawa maye mabongisami mpo na mokolo mwa lelo. Samweli wa yambo, mokapo ya motoba molongo ya 13 kino mokapo ya libwa molongo ya misato. Mokapo ya motoba, molongo ya 13 kino 21. Ba-Israel sambo baluki komona Nzambe na yango bafungoli sanduku wa bondeko mpo batala na kati. Sanduku oyo ezali elembo ya Nzambe, mpe bato sambo wa Israel bakufi. Biso tozali basumuki, na yango tokoki komona Nzambe soko moke te. Na sima ya kokamata sanduku ya bondeko epai na Bafilisti, sanduku ekozonga na Israel. Mokapo ya sambo, molongo ya yambo kino mibale. Nabandi botangi na bokuse lia mokapo ya sambo lia buku ya Samuel. Bato ba Kiriat-Yearim bayei bamemi sanduku ya Yawe, batii yango o ndako ya Abinadam ezali o ngomba. Na sima baponi Eleazar, mwana wa Abinadab, azala mokengeli wa sanduku na Yawe. Ut'o mokolo sanduku. ya bondeko ekomi o Kiriate-Yearim mibu mileki 20, mpe Ba-Israel banso bazalaki komilula epai ya Yawe. Samweli ya yambo mokapo ya sambo molongo ya yambo kino ya mibale. Abinadab azwaki nkita wa sanduku wa bondeko zambi azalaki nganga-nzambe to Molevi. Azalaki na likoki ya kokengela o tango ezipamaki. Na kolanda makomi, sanduku wa bondeko etikalaki mobu 4000 kino mobu 300 liboso ya mbotama ya Yezu Kristu o libota lya Eleazar. Molongo ya misato kino ya mine. Nazokoba na botangi. Samuele alobi na bato banso ba Israele, Soko ya solo bozongeli Yawe na motema moko, bolongola bikeko bya Baal na Astarte o kati ya bino, bobongolo mitema epai ya Yawe mpe bosalela se ye. Bongo akobikisa bino maboko ma Bafilisti. Yango wana bato ba Israele balongoli bikeko bya Baal na Astarte mpe basaleli se Yawe. Samwele wa yambo, mokapo ya sambo molongo ya misato kino ya mine. Astarte azalaki nzambe wa Bakanana, wa bolingo, wa kopesa mabota mpe wa etumba. Bazalaki kongumbamela na bandenge ebele o westi mpe na lisanga wa nzambe mobali oyo babengi Baal, oyo basalaki mayangani ya bosangisi nzoto. Lisanga ya Astarte na Baal ebotisaki mbuma o mabele mpe epesi mabota na bato. Molongo ya mitano kino libwa. Nazokoba na botangi. Samuele alobi, Bosangisa bato banso ba Israel o mboka Mispa mpe nakobondela Yawe mpo ya bino. Banso basangani o Mispa, bakei kotoka mai mpe basopi mango liboso lya Yawe. Mokolo mona, balali na nzala mpe balobi, Tosalaki masumu o miso ma Yawe. Samuele asambi ba-Israel bongo o Mispa. Awa Bafilisti bayoki te ba-Israel basangani o Mispa, bakonzi ba Filisti bakei etumba na bango. Eyoki ba-Israel ete Bafilisti bazalaki koya, babangi. Balobi na Samweli, Bondela Yawe Nzambe wa biso te abikisa biso o maboko ma Bafilisti. Samweli akamati mwana mpate mpe abonzeli Yawe yango. Abondeli Yawe mpo ya Israel, mpe Yawe andimeli ye. Samweli wa yambo, mokapo ya sambo molongo ya mitano kino libwa. Mispa ezwami na bakilometele 12 o nordi wa Yerusaleme, mpe lelo babengi yango Tel o Nasbe. Esika lyoko te o makomi balobeli molulu ya kosopa mai liboso wa Yawe. Mai ezalaki elembo ya peto. Lolenge basopaki mai liboso ya Nzambe balakisi te basopi mpinzoli ya kosenga bolimbisi ya masumu ma bango likolo ya bozangi botosi na Yawe. Sikawa mosala wa Samweli ekobanda. Ye azalaki zuzi wa suka. Losambo wa ye ekomami mbala mingi o buku. Na lisolo ya Israel, batalisi Samweli pene ya Mose o kati ya bato banene baye basambeli Yawe mpo na Israel. Molongo ya zomi kino 14. Nazokoba na botangi. Tango Samweli azalaki kobonza ya etumba, Bafilisti babandi etumba na Ba-Israel, kasi o mokolo mona Yawe abeti-beti Bafilisti, atii mobulu o kati ya bango, mpe bongo Ba-Israel balongi. Bato ba Israel balongwi o Mispa, balandi Bafilisti mpe babundi na bango etumba tee o Bet-Kar. Na sima, Samweli akamati libanga mpe atelemisi lyango kati ya Mispa na Sen mpe apesi lyango kombo Eben-Ezer, alobi, Yawe asalisi biso tee awa. Bafilisti bakiti mpenza, bayingeli lisusu o mokili mwa Israele te. Yawe asilisi Bafilisti na bokasi bwa loboko la ye mikolo minso mya bomoi bwa Samweli, mboka inso Bafilisti babotoloki Ba-Israel izongeli bango banda Ekron tee Gat. Ba-Israel babikisi mokili mwa bango mobimba o maboko ma Bafilisti. Ba-Israel na Ba-Amor bafandi na boboto. Samweli ya yambo, mokapo ya sambo, molongo ya zomi kino 14. Libanga lya libiki ezali elembo oyo Ba-Israel bakanisi lisalisi ya Yawe. o maboko ya Bafilisi o tango batosaki Yawe mpe babelelaki ye. Molongo ya 15 kino 17. Nasilisi mokapo. Samuele azalaki zuzi o Israel bomoi bwa ye mobimba. Mobu na mobu azalaki kokende o Betel, Gilgal na Mispa mpe ayangeli Israel o bisika bina binso azalaki zuzi wa Israel. Na nsima azongi o Rama, zambi ndako ya ye ezalaki wana. Ut'o mbala ena azalaki kosambisa Israel, kuna atongeli Yawe altare. Samuele wa yambo, mokapo wa sambo molongo wa 15 kino 17. Nzela oyo Samuele atambolaki ezalaki na bakilometele 40. Na suka ya eteni ya buku ya yambo, balobeli na bokuse misala ya Samuele. Kino awa, mokomi atalisi kokweisama ya bonganga lya Eli mpe ya bana ba ye, mpe ya Samuele oyo zuzi wa Israele. Na sima, oyo elandi batalisi biso Mose na Yozue, kasi na bokeseni, Mose oyo azali molobeli na Yawe mpe motambwisi bana mboka. O nzela wa ye, ba-Israel batikaki kosambela bikeko, bazongelaki Nzambe oyo akopesa bango elongo likolo ya Bafilisti mpe kimia baye bazali nzinganzinga. Yawe amimonisi lisusu okati ya Ba-Israel na ngolu ya misala ya Samweli. Mokapo ya mwambe. Tokomi na mokapo ya mwambe lya buku ya yambo ya Samweli. Sima ya etumba na Bafilisi na mobu ya 1604 mbotama liboso ya Yesu Kristu, Ba-Israel balandi Samwele mobu 30. Bana Israel bakomisaki zuzi wa bango mokonzi kasi asilaki koboya. Na kolanda bonzambe, bosengi ya mokonzi ya Ba-Israel ezalaki na tina te. Likanisi ya bokonzi ya Yawe kaka soko Nzambe alingi kobongola mambi ma koyangela. Molongo ya yambo kino ya misato. Nabandi botangi. Samweli akomi mobange mpe atii bana ba ye bazuzi ba Israel. Mwana wa yambo nkombo ya ye Yoeli, mozimi wa ye nkombo ya ye Abia to Abiya. Bazalaki bazuzi o Berseba. Kasi bana balandaki ndakisa ya tata wa bango te. Posa ya mosolo ekoteli bango o mitema. Bazalaki koyamba mabonza, balandaki mibeko na bosembo te. Samweli wa yambo, mokapo ya mwambe molongo ya yambo kino ya misato. Bana ba Samweli bazalaki na makambo mabe lokola bana ba Eli. Atikaki bango basala mabe, bana ba ye bazalaki kosala mosala wa bango na bakilometele 70 o sudi-weste ya Yeruzaleme, mwa mosika ya etuka epai Samweli azalaki kokata makambo lya mambi ma Mobeko. Atii bana ba ye mpo na kokokisa mosala wa ye ya zuzi mpo ye akomi mobange. Molongo ya mine kino libwa. Nazokoba na botangi. Bakolo banso ba Israel basangani, bakei epai ya Samuel o mboka Rama. Balobi na ye, Okomi mobange, mpe bana ba yo bazali kolanda ndakisa ya yo te. Bongo oponela biso mokonzi mpo azala zuzi wa biso, lokola ekosalemaka o bikolo bisusu. Samweli asepeli te, mpo balobaki, Pesa biso mokonzi oyo akozala zuzi wa biso. Yango wana Samweli abondeli Yawe. Kasi Yawe alobi na ye, Ondimela bango mpe osala lokola balingi. Pamba te baboyi yo te, kasi baboyi ngai. Balingi nazala mokonzi wa bango lisusu te. Manso basalaki ngai banda mokolo nabimisaki bango o Ezipito tee lelo, bakosalaka yo se bongo. Batikaki ngai mpe balandaki banzambe basusu. Ndimela bango lokola basengi yo. Kasi kebisa bango makasi mpe lakisa bango mibeko mya mokonzi oyo akonyangela bango. Samweli wa yambo, mokapo ya mwambe, molongo ya mine kino libwa. Ba-Israel balobeli ezaleli wa bana ba Samweli mpo na kosenga ete baponela bango mokonzi mosusu. Na bosolo, Israel elingi kozala lokola bikolo bisusu. Mpo ete mokonzi azalaki elembo ya bokasi mpe lisanga ya bana ekolo. Mpo na Nzambe, bokonzi ya bato ezalaki na ntina te, mpo ete ebongisamaki na mobeko wa Mose, ekokaki kozala malamu te mokonzi alanda manso ma Yawe. Kasi bato babosani bokonzi ya Nzambe. Balingi kozala na mokonzi mpo bayokaki nungunungu o ndelo ya ekolo, mpe bazalaki pene na etumba na ba-Amon. Atako Yawe alongisaki bango na Bafilisi na bokambi ya Samweli, bazalaki kaka na elikya na Nzambe te, na Samweli te, atako manso Nzambe akoyoka lisenga na bango na nkanda oyo profeta moko atalisaki ye na tangi. Na nkanda napesi yo mokonzi, mpe nakolongola ye se na nkanda. Ozea 13, molongo ya 11. Zambi Bayisraele balingi kozala na mokonzi lokola bikolo bisusu. Na yango, bakolanda bizaleli ya bato ya ekolo ya zingazinga. Mokonzi moko akofutisa bango mpako na talo mpe akosala mombongo. Nazokoba na botangi ya makomi ya maye makoya. Molongo wa zomi kino 22, natangi kino na suka lya mokapo. Samweli akei koyebisa maloba ma Yawe manso na bato basengaki mokonzi. Alobi boye, Tala boniboni mokonzi akoyangela bino. Akokanga bana babali ba bino mpe akopesa bango mosala mwa kotambwisa makalo na farasa ya ye. Bakotambola liboso lya likalo lya ye. Akokomisa bango bakambi ba basoda ba ye nkoto yoko to 50. Akotinda basusu bakata bilanga, basusu basala bibuneli mpe bikangeli bya makolo ma ye. Akotinda bilenge basi ba bino basala biloko bya malasi, balamba mapa na biloko bya koliya. Akokamata bilanga, nzete ya vino mpe ya oliva bya bino, biye bileki bilamu, mpo apesa byango na bakomanda ba ye. Tango ya bobuki mbuma, akokamata eteni ya zomi, akopesa yango na bayangeli mpe na bato ba ndako ya ye. Akokamata basaleli ba bino, babali na basi, baye baleki na bokasi, na mpe ngombe na mpunda ya bino mpo ete basalela ye mosala. Akokamata eteni ya zomi ya bibwele bya bino, mpe bino moko bokozala baumbu ba ye. Mokolo mona, bokomilela mpo ya mokonzi oyo boponoki, kasi Yawe akozongisela bino liloba lyoko te. Bato baboyi koyoka maloba ma Samweli balobi, Eloko te, tolingi opesa biso mokonzi. Tolingi kozala lokola bikolo bisusu. Mokonzi wa biso akosambisa biso. Ye akotambola liboso lya biso mpe akokamba biso o bitumba. Samweli ayoki maloba mana manso mpe ayebisi Yawe mango. Kasi Yawe alobi na Samweli, Ndima maloba ma bango, tiela bango mokonzi. Samweli alobi na bato ba Israel, Bozonga moto na moto o mboka ya ye. Samweli wa yambo, mokapo ya mwambe molongo ya zomi kino 22. Basoda nkoto yoko to 50 bakabolani na biteni ya bato nkama to bato zomi. Bilenge basi ba malasi bazalaki kosala mosala epai ya basi na ndumba ya mokonzi. Mokonzi azalaki kokamata eteni ya zomi oyo ya Yawe. Kasi na mikolo bakolela mpo ya mokonzi oyo baponoki, akoniokolo bango mpe bayangeli baye baboyi kolanda maloba ma Yawe. Na yango ba-Israel bakolela te Yawe apesa bango mokonzi mosusu. Mokapo ya libwa. Sikawa tokomi na mokapo ya libwa oyo ebandeli ya eteni mosusu epai bakolobela Samweli te kasi Saul oyo azalaki mokonzi wa yambo wa Israel. Moto monene oyo batalisi o bondeko bwa kala mpe bondeko bwa sika. Molongo ya yambo kino ya mibale. Nabandi botangi. Ezalaki moto moko wa nkita wa libota lya Benyamin, nkombo ya ye Kis, mwana wa Abiel, nkoko wa Seror, oyo Bekorat abotaki, ye mwana wa Afia, wa libota lya Benyamin. Azalaki na mwana mobali, Saul, elenge mobali kitoko, moto moko o Israel akokani na ye te, aleki bato banso na bolai. Samweli wa yambo, mokapo ya libwa, molongo ya. yambo kino ya mibale. O buku ya Bazuzi, mosala moko ya pamba esalemaki o etuka ya Benyamini o engumba wa Gilboa. Bakolo baboyi kopesa etumbu na bato basali mabe, mpe etumba esalemi. Bato 600 batikali o bomoi nsima ya etumba. Kasi nsima bikeke bileki, libota eye ekotongama. Bayebisi biso mwa mosika te Saul azalaki moto wa Gilboa. Bokundoli oyo esalemaki o Tel el Ful ezwami na ba kilometele 5 o Yerusaleme. Balobi esika eye ezali epai ya engumba ya kala Gilboa, esika Saul awuti. Eloko esalaki bopeke na ye ezali te azalaki molai, elenge kitoko. Lolenge Ba-Israel balingi maye masepelisaka miso. Bango bandimaki Saul. Molongo ya misato. Nazokoba na botangi. Mokolo moko punda isusu ya tata wa ye Kis ibungi. Kis alobi na mwana wa ye Saul, Kende na mosaleli moko koluka mpunda yango. Samuele wa yambo, mokapo ya libwa, molongo ya misato. O tango ya kala, punda ezalaki elembo ya bomengo. Saul, nakokende koluka mpunda, akomi kino o Rama, engumba epai Samuele azalaki kofanda. Saul azalaki koluka mpunda wa tata wa ye, kasi bana ya Israel balukaki mokonzi. Kasi lisolo oyo elandi ekozala ndenge esusu mpo ete Saul azalaki mokonzi wa yambo na bakonzi baye bamemaki mabe o Israel. Touti kolanda mokapo ya motoba, molongo ya 13 kino mokapo ya libwa, molongo ya misato. Mokapo ya motoba na molongo ya 13 kino 21, tomoni lolenge Bayisraele sambo baluki komona Nzambe, na yango bafungoli sanduku ya bondeko mpo batala na kati. Sanduku oyo ezali elembo ya Nzambe, mpe bato sambo wa Yisraele bakufi. Na mokapo ya sambo, na molongo ya yambo kino 17, tomoni lolenge bato ba Kiriate-Yearim bayei bameme sanduku ya Yawe. Batii yango o ndako ya Abinadab ezali o ngomba. Na sima baponi Eleazar mwana wa Abinadab azala mokengeli wa sanduku ya Yawe. Samueli alobi na bato banso ba Israel, Soko ya solo bozongeli Yawe na motema moko, bolongola bikeko bya Baal na Astarte o kati ya bino, bobongolo mitema epai ya Yawe mpe bosalela se ye. Bosangisa bato banso ba Israel o mboka Mispa mpe nakobondela Yawe mpo ya bino. Banso basangani o Mispa, bakei kotoka mai mpe basopi mango liboso lya Yawe. Mokolo mona balali nzala mpe balobi, Tosalaki masumu o miso ma Yawe. Samuele asambi ba-Israel. Tango Samuele azalaki kosala libonza lya etumba, Ba-Filisti babandi etumba na ba-Israel. Kasi o mokolo mona, Yawe abeti-beti Ba-Filisti, atii mobulu o kati ya bango, mpe bongo ba-Israel balongi. Bato ba Israel balongwi o Mispa, balandi Ba-Filisti mpe babundi na bango etumba tee o Bet-Kar. Samuele azalaki zuzi o Israel bomoi bwa ye mobimba. Mobu na mobu azalaki kokende o Betel, Gilgal na Mispa mpe ayangeli Israel o bisika bina binso azalaki zuzi wa Israel. Na mokapo ya mwambe, na molongo ya yambo kino 22, tomoni lolenge Samuele akomi mobange mpe atii bana ba ye bazuzi ba Israel. Bakolo banso ba Israel basangani, bakei epai ya Samuele o mboka Rama. Balobi na ye, Okomi mobange, mpe bana ba yo bazali kolanda ndakisa ya yo te. Bongo oponela biso mokonzi mpo azala zuzi wa biso lokola ekosalemaka o bikolo bisusu. Samuele asepeli te mpo na balobaki, Pesa biso mokonzi oyo akozala zuzi wa biso. Yawe alobi na ye, Ndimela bango lokola basengi yo, kasi kebisa bango makasi. Samweli akei koyebisa maloba ma Yawe manso na bato basengeki mokonzi. Alobi boye, Tala boniboni mokonzi akoyangela bino. Akokanga bana babali ba bino mpe akopesa bango mosala mwa kotambwisa makalo na farasa ya ye. Akokamata bilanga nzete ya vino mpe ya oliva bya bino biye bileki bilamu mpo apesa byango na bakomanda ba ye. Bato baboyi koyoka maloba ma Samwele, balobi, Eloko te! Tolingi opesa biso mokonzi. Tolingi tozala lokola bikolo bisusu. Kasi Yawe alobi na Samwele, Ndima maloba ma bango, tiela bango mokonzi. Samwele alobi na bato ba Israel, Bozonga moto na moto o mboka ya ye. Na mokapo ya libwa, na molongo wa yambo kino ya misato, tomoni lolenge ezalaki moto moko wa kita wa libota lya Benyamin, nkombo ya ye Kis, mwana wa Abiel, nkoko wa Seror, oyo Berokat abotaki, ye mwana wa Afiya, wa libota ya Benyamin. Azalaki na mwana mobali, Saul, elenge mobali kitoko, moto moko o Israel akokani na ye te. Mokolo moko punda isusu ya tata wa ye Kis ibungi. Kis alobi na mwana wa ye Saul, Kende na mosaleli moko koluka punda yango. Tala na bokuse maye tomonoki na emission eye ewuti koleka. Na mokapo ya motoba, molongo ya 13 kino mokapo ya libwa, molongo ya misato na buku ya Samweli wa yambo. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola baye banso bazwaki libaku ya kolanda biso mokolo na lelo. Boboto na Nkolo, kimia na Nzambe, mpe esengo eye mokili ekoki kopesa te ewumela o mabota ma bino na nkombo na Yesu Kristu. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia, moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible, ebimiseli ya Transworld Radio mpo na koluka koyeba komela biso na esika oyo Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, nimero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.